Vidéo Kinshasa. Vidéo Kinshasa. J'espère avant que tu n'as l'oba, Mouto Nyon soit bingai, Amouni Lounia Kancha, et pas Nangai. Naïnde, moi Naya Kancha et moi si, et le bosson. Naza n'a pas si, Yamakasi. Kota la moussalo papa la nga sala, na vie. Lelo oya komi humilié sur base ya mwasi moko quelconque soit disant ki mwasi ya papa na biso na basai na nzambe na ebite na ndenge ya église soki musai na nzamba kokoza na basi mibale ngai na za mwana ya kancha wa milomo mwasi na ye kombo na ye so na kumanda Marlene mwana na ye ya liboso milongo Kancha Séphorien ngai kapinga Kancha Julienne moi vidi Kancha David kapena Kancha Benjamin mujinga Kancha Virka oh la mama. Mouswamba, Kancha Bernadette. Kataku Kancha Grace. Kancha Wakancha Johanna. Soit disant papa na biso a botaki na mwana na biso. Azama kila ya papa na ngai. Na koki jamais ko boya e jamais ko négliger mais soki likambo ezali photo solo la na ndenge ya famille en tant que ngai na za ene ndenge na za la kana ba o mususu ndenge pe na kozala na ye papa na biso akufa tikeli biso lopango moko o azo kufa na munoko na zo lela bana nga na tikeli bino oyo bijou na bino ya ngoyo fo bobatela. A dit que les bisous pas un manco. Et y a bouteille à moi, le pas un an des apôtres bisous. Mais les lo oyo, nabino ba maman oyo, bozo non place à maman nangai. Oya nyo kwa mi, vine mo bimba, na mo bali. Les lo, jeune fille mon kwa bima. Allo, ba ke non le pas un an des aya ye. On a m'intérêt à yé, na moi à yé. Atabiri moko. Pourquoi ça n'a pas le cambo et abiso? Ma maman, ton le mamokini, bon, ça la tala place de biso. Ce qui a tant de copains de leurs problèmes, t'es et la vie. Mais nzambe, nzambe, à côté du cambo et abiso. Nzambe, nzambe, à côté du cambo et abiso. Pour la nini, c'est le niveau oyo. Il y a humiliation, il y a boy. Bande de la maï, pour comprendre la maï. Pas si. Papa, il y a maï, vélo oyo. Et comme. Nzembo na mnuka batu nyonso, soni. Soka za mwana biso. Antoka, leta, bosunga biso. Bosunga biso, bosunga biso. Paske, na mutema oya mama oyo, tine nivo ya kwe emilie. Oyo, azo pretende soa dizaza ya ki mobali na ye. C'est que il faut toyeba soki ya solo vraiment mwana wana za mwana na biso soki za mwana na biso toko sala nyonso mais na comportement ya nani ya mama soit disant maman c'est que na koki kondima jamais muleki na ngaya boka mana maboka mama wana bakonza mboka bosu na biso naza makila Kancha ndenge mwana naza makila Kancha poto yeba seki foto kenina aden
na aden to kokene soki aza mwana biso ngana préféré biso moko to bokola mwana oya biso oso ki bambongo ya ye problème te nini te papa la biso abala te abala mama ya biso bakenda na commune makamu nyonso mukanda soit disant avec mobali na ye na ndenge oyo mwasi azo oze tiko sala mambabu se kaza la capacité peut-être ako yebisa papa na biso changer mikanda na ero yo bali ngai mais pona niti na nifo papa na biso te akufi po anya changer mikanda te andinga tika na kongo ya mwasi ya lobi ya balaka ete azaki soit disant mama ya bana ni kaka azo atina nifo acha kombo ya soit disant mama bana na kata buka ya lopangu certificat d'enregistrement na biso ya ngombo certificat d'enregistrement na biso yango lopango na biso yango oyo bakombo oyeza na kati eza milongo kapinga mwavite kapena mujinga lusamba katako kancha na mama na biso so na kumanda Marlene na papa na biso kombo neza na kati pe lupa moza ya papa na biso ye moko te atiaki biso nyonso toza bakopropriétaire tozalaki bakocopropriétaire ata soki azalaki amvi papa biso akoka koteka lopango te biso nyonso tozalaki bakopropriétaire na mukanda oyo nani oyo ya libaya ya mama ya biso ya koyo abali mama na biso na bandundu davi ya basi nyonso yango oyo légitime nayebi te kombo légitime soki ekomi nango peut-être esika basakala na basi oyo balégitime femme légitime ezokokoma ntina nivo yaosala makambo ezosala antu tokende ntina nyonso nayebi te naloba nini leta est-ce que lopango bakoki owelela ngo na réseaux sociaux ata bino moko tolikama mwana fo tokende na réseaux sociaux est-ce que mpona nini soki eza toni fo tosolola ese réseaux sociaux na ba humiliation ya boye soki justice eza ata justice soki ezali justice botala na likambo oyo tokonyo kwa matiwa botala na likambo oyo état de droit oyo toyoki ke état de droit ezali esunga ta babiso oyo état de droit ata biso te botala ta veve botala ta veve nayebi te na baningo ya ngai boya petetre ata na matanga bato oyo bayebi ngai eske ata na matanga boyo kaka te papa na biso azalaka na mwasi bino bato oyo boyebi fami na biso soki ezaki kazalaki mwasi na ye légitime bazalaki babimiteke na légitime yeyo sibanga balela matanga bina ndako oyo ya ye bokende botuna adresa papa na ngai ezalaki wapi plasi oyo balela ye mama na ngai ezalaki wapi mobali soko azopela yo oza légitime sifo ozala na mobali ntina suka eyezaki mpasika yabisengwalela suka nde ekomi na nsima nango nda ye kozonga po asala boye ata bino moko bokota likamu na biso nakoki kozwi oyo ngai mwana mwasi akomisinga ntina nivo ekendo naleka ntina loba nzambe oza wapi ntina nivo motu ayikoka koyebanga te lelo vi na biso ese wapi réputation na biso ememi video Kinshasa.